Bonjour à tout le monde, les Angam Tunabino, toujours dans les bons. Gilmas, l'homme du moment, les tenants du titre, Nabotoli Bango Sentir. Nabotoli Bango Sentir, Naminicho Yongam Tunazo Konza. Maître Jorai, Nazako respecté, pena net, Nandenga Kotsakanate. Lelo Nazako Lobela Bino Nini, Faso Yofalia Zanano Dale Koma. Bawari nyoso bazongeli fere gola. Alors, nakacha makambo nyoso ba efintrepe bakozala. Toleka. Depuis makambo neti boza komona semaine passée elekaki ba conseil betamaki ba fason nyoso tomona ki pena ba kozeri ba critique epai makambo nyoso epai menasuka ce qui m'a vraiment étonné, totali banani oyo ba ba warrior ba bandeko na biso ba chroniqueur o ba sala ka pe ba analyse na bango ya bien bango nyoso e comme Silas di chef bazangi côté ya ko sale la critique na concert à faire gola le padre et loko moko na ko ya ko epengle na ngina lobela monsieur Basile oyo so kinzo kandaza la musicien ya kala Basile Mazea Lea na ngina lobela Pembu Talikas parce que za musicien si la gâté avec Sœur Nabiso petite Sœur Nabiso de mère et loko na kosenga na bino na na kolobela bino ba gaulois ya solo na ba gauloise et na za koloba ba gaulois na ba gauloise na zota la pena nani ba Cédric Makela bana stage na zota la ba bibishi umu motema na ye na zota la ba Fanta Fofana ba Naomi Perle Noire na zota la ba Emmanuel Kalonji ba Joff Amberi foudre d'Allemagne ba toana ne nazo tala soki na tali penda ba golwa na ba goloise ya solo na kobosa na te mutuneti Sandy Bekate Billy Rose ba Madi Wembo Joel Ndelo teka kumfumu Mira mafuta kiss d'Allemagne ba toana boza ebele en tout cas na ba ona kolobate bolimbisa parce que eza ba debam moko ya mystique oyo fona kota penda na kati batuana ba vrai gaulois et na bino musala na bino bom mobiliza ka ba gauloise na oyo malili wana bakota kana distraction te na ba divagation te oyo eza na ba net ba chroniqueur na biso oyo bazako linga ko de ko nini ko déstabiliser album ya harmonie faire gola il faut bo fungola miso bino bo orienter batuana na nzela oyo sengeli ezala Ngana za molobeli simple mutu na mona kama kamu na musika. Na ebisa kibino vous direz que je suis prophète. Ba profesie za ko salema. Depuis ke fali pupa zana koma. Nikolo yo azolo bate ya ninga. Azo ningana te. Ba kundie a partir ya konseri a fere gola. Oyo ti ko salema na Côte d'Ivoire. Mwana mwasu ya demeure officielle alekina ba oju azolo ba bilobela. Ye a komi ko kondane konser a fere gola pona ba jie tombola ba sala ki na kati. So ki demere osepela ki na konser wana, osepela ki na konsept wana te. Ya yo nini na kati. Makambu ezo tambola selo orkestre, eza selo mut individite, eza selo yote. So ki bango ba pona ki ba sala tombola, oebi mbongo boni ba depase pona ko pesa fere gola po eloko wane salema. Ya bino nini na kati. Occupez-vous de vos oignons. Botika makambu ya fere batu oyo bakolobela ngo baloba. Bino soki activité ezate. Nabisaki bino nini? Bangonya so bakozonga nabisaki bino après concert. Activité kozalate ekozala kaka kolobela ba chasso ya vidéo oyo kobima. Banzembo nyoso baza kolobela. Eza banzembo eza déjà na internet eza partout. Bozalaki na ta kolobela ngo déjà kala depuis bimaki me bozolobela ngo te. Lelo soki bozangi activité bozo kota sika na ba concert a faire gola makamu nyoso o esika boza ko lukisa erere po bolobela me ko boza mwana mwasho ya demeri azako bosa na ite eloko nyoso za ko salema na concert wana eza agreement eza consentement ya artiste na baba na bato baza ko produire ye so wana etali binote etali ferite etali nante eza administration na bango bato basali Sika bino eloko oyo batia banani oyo ba publicité na makambo ango etali bino te batia yango te etali bino te essentiel concert ebetama
ezala kitoko, batu ba yemba, batu ba bina, show ezala bien, pe ba nini spectacle ezala na hauteur ya artiste. Batu nyoso balobi, atiaki batu nyoso d'accord. Ba totali ba interview après concert, ya ba melomano ba kendeki na kati, ba kota ki na concert, ba ngoyo so batiaki bango d'accord. Kaka yo, mwana mwasi oyo, mwana mulasu, mwasi ya mulasu, oza kotoyo, oke boye, ozo boye, oza boye, ozo kende boye, songi songi place nyoso kolukisa kaka bavine internet, yango komema batu banda kolobela yo mabe, oza petite sero batu nyoso baza korespekte, salomiti ya place na yo, makambo itali yote, kokota na kati te. Mbutalikasu siko nazo kote lae, mbutalikasu. Mbutalikasu artiste ya kufa kate, asila kate. Ozana ba evre na yo, chaque jour ozo leka na internet, entourage ya fere ezama be, biro ya fere gole ezama be, yo zalaki deja artiste, marketing ya fere ezama be, promotion ya fere ezama, makamunyoso ya mabe ezaka ka fere gola. Yo deja zalaki artiste, pourquoi oza ko corrige entourage na yo te, pourquoi oza ko progresse te, pourquoi promotion epa na yo ezate, pourquoi marketing epa na yo ezate, kaka ipa ya fere ndozo lukisa problem. Yo ozalaki deja musicien, oza musicien, oza comédien, pourquoi musique na yo avasete? Il fallait nano kotala entourage na yo, nani yo, nani mbutalikasu. Tala nano entourage na yo, tala eloko nini, ezo simbate, comme ça corriger yango. Kolkoya kateko corriger batu misusu, yo pe oza musicien, boza kosala activité moko, même misala, mais yo oza ko parvenir ko corriger kaka ya fere yo oza na problème ite eloko na koyebisa batu onyoso baza pembeni ya fere gola bako sabino te soki likambo eza bien baza kolinga ba déstabiliser bino po soki ba déstabiliser bino bango bakoti sibi boka lenenge boza deja wana boko tisa mutu te botala ka makambo ba critique wana te. Boza la soude, bo travail nenge boza ko travail mikolo yo, boko mwana makamnyo se koza la bien. Bino bosi bosali musala, fere gola zo sala musala na ye, etika linde tour ya ba ayabana nyo yo. Ya ba golo na ba goloaze, na ba gladiateur. Nga atake mutu ya katikati, ona talaka makamnenge za kotambola, pona zala narubaka nanga, bokolo banaza mutu ya fere, bokolo banaza mutu ya inosbi, bokolo banaza mutu ya heritier, ça me gêne pas ce qui attend que na kolobela mutu oyo ma azana ba evre na ba tibe kitoko eloko na koloba bino ba oyo boza sase kolobela penda ba kolobela ba artiste neti ba fali pupa ba artiste neti ba fere gola eloko na koyebisa bino boza kolobela ba artiste na bino boye bisaka bango bolobela kabango makambo ya vrai bozala ka vrai na badir na bino bana moni batebele bazoya na télévision bazolobela ka artiste objectif na bango ezako zwa mbongo ezako zwa ba vie ezako zwa ba abonné mais na kati ya motema bazaba fake bazape na ba originalité bozako lobela ba artiste oyo na objectif ya kozwa mbongo yango na zako mona na zako talambe nzoka nde bozala ka boye bozala kande bongo mais en tout cas biso bato toza na posa makambo wana te soki likambo abie eza to koloba ya mabe eza na koloba pe différence boza koloba makambo ya marketing ma promotion différence ezala ka moko batu ya fer ya fali pupa baza kosala promotion bazoya na esprit ya ko dénigrer fer egola pona komatisa fali pupa. Batu ya fere gola sika isika baza osala erere. Nazako lo bango chaque jour. Olie, bango basa la même chose, baza ko se baze sika na ba polemika osala ba réponse. Olia ko matisa artiste na bango, baza ko kota na ba je wana yako sala ba question réponse. Yango za ko sala a promotion na bino etika la sima. Ifo boko mana system yako sala promotion yako lobela artiste na bino. Soki boza deja wana pona ko lobela artiste, lobela artiste, kokota na banini bambriyema pama te. Mutu oyo asala ka makambu general, ndi ako kota na babiloko wana, mutu oyo za wana pona koloba, ye mutu okota na biloko wana. Soki oza sasepe na pona kolobela
faire gola zala juste na makambo na yo matisa ye tika makambo ko comparaison comparaison wana eza ko buka lakisa ke artiste na yo azaboy par rapport ya mutu boy wana ndeko sala kitoko me bongo ezo sala jar zika na poe ya mvye moko boy azako leka na internet wario moko boy azako leka pona ko denigre ko kitisa faire gola mu o basile nzoka ndaza la kami azamizisi akala abi ayemba na baboz ayemba na nani na ba evoloko tala papa mutwaza na aja ba evoloko yango ba mizisi akala baza ndenge nini ezala nani oyo mbuta likasu mizisi akala basile oyo maze ya le ya mizisi akala nani oyo nani manda chante mizisi akala ba mizisi akala o baza na pouvoir ete bazangi position ba echouer na carrière na bango bango nyonso bazako na bazana na plan ya kosacharner kaka contre faire gola asala bino nini aza muninga na bino te neti papa o il faut za papa ya faire gola oza penda soko oza na ba aja ba evoloko oza mwana mukete mutu oya koki kosangisa ko pesa batu pose eza mutu neti ba bazile wana me azako ya ko détruire batu mwana final obela epena mabe ezate po azana ba age ba papa na biso kuta l'équipe papa na ngana age façon na za ko mona e donc na ko pesa respect na e wana mais kozala bien soki ozana posa ko lobela makambu zalaka katikati pe meka ko pesa ka conseil na ba kote nyoso pesa ka bango conseil la kisa ete ke ozawana pona bango nyoso pona kitire ya Congo en tout cas pona lelo na uti kolobela deja makambu ya Basile ya Mbutalikasu ya Demer na ba divagation oyo banani bagolwa baza kosala olia ko se focaliser na makambu ya promotion ya artiste na bango. En tout cas on est dans les bons, c'est moi qui vous dis merci na tao bozi pona kotalanga. Je vous dis encore merci na bato baza kotindelanga ba message de temps en temps. Je vous dis merci na bino batu tout oyo boza kolinga ngai. En tout cas, à la prochaine et on est dans les bons. À plus.